Allô, bonjour et bonsoir et bienvenue sur notre chaîne Bolo Coco officielle, la chaîne d'actualité. Merci de vous abonner, merci de liker et surtout merci de partager et de commenter. Binonyo Sobota la Ranga, Boulandaranga, on dirait que de Bolo Coco officiel. En tout cas, Boza et Belé, merci Nabino, Nandenge, Yakusaranate et merci encore Nabatou, Bazako consommer, film Nabiso, Bazako partager, Bazako liker, Bazako commenter. En tout cas, merci beaucoup à vous, à beau continuer que partager, film, beau continuer que commenter, beau continuer, film est déjà disponible, Masasi Abutu et Zawana, na Lisa Bakouk de SB, et Nakata SB, Tozabongona. État d'Ampezawana na kata SB officiel token de rotala token de partager na ndenge ya kosakanate. En tout cas babone na biso batu obolinga rabiso batu obolinga l'impératrice to bengi bino boken de rotala ba film boken de s'abonner boken de liker boken de partager bino tout obolinga rasila bisalo donc bino to bolinga rasila. En tout cas to bengi bino bota ba film bo partager. Excusez-moi, beau commenter. Voilà, nalingi bino ya trop, abonné na biso, bakuko, tunyo so balinga biso, biso peto linga bino ya trop ya mingi. Merci à Sam Coucou les nécessaires, merci à Mazozo, merci na maman Elimbivi na hymne national, merci na batutu oyo balela biso peto lela bino mabe. Toujours continuer ko sala musala, toujours continuer ko lobela wo epola kate epoli. Nganga ngo akufi to aza. Question, nganga kufi to azali. Ki sengo epoli mabe bwendeni. En tout cas, kanga manu na nzambe la ninga mabete ya bandiro, to kanga na biso na nzambe, nzamba za meilleur kisi. Kisa malonga e ani nzambe. Oh, nganga malonga nzambe. Banganga sa mukilo bani eloko selo te bomoni preuve ani pesi ndeko asuki bomoni niveau ndeko asuki kaka lobi nde bamonaki mame toile ya matu na miniature bayako sala na moiko batu na ye nango tanga bakombo parce que bana bayebani te kaka biso batu batala biso ebele na boya kofula bango bayako sala live balobi ke d'ailleurs chaîne wana les abakou de FB et la chaîne ya Silate et la chaîne à Vincent yango to mona batu nyonso ba ole kana kati ya les abakou de FB. Oh mais franchement moi mité mamabe likola mité mamabe bo lingi batu même ba le kanaka ba chaîne na binoté comment bino so bomoni muta se déplacer à tiki non chaîne na bino en ndak mususu bino fo boka monter ma passe. Est-ce que biso automatique ma étoile na miniature to fingi mutu non to ki ka plaisir encore une fois ma étoile na kata SB bito ki ka plaisir en fait c'est tout et ça les biso bien. Peut-être que les gens ont crié que ma étoile a ko joua ka lisous na kata SBT ma étoile na si la ba bebana ma étoile na si la ba na ba problème. Non biso automatique miniature te ma étoile na miniature poto la qui fait que toza biso babaku toza na bolingone toza na problème na yete en fait. Peu importe où ya banda ko ya ko jouer na kata SBT to ebité le c'est pas ça qui et le nizala qui peut-être que ba casting aussi la banda ko sala et figure ya ma étoile avec na katité era ça dit casting au figure neza na kati ba zuye ba tiye donc c'est ça. Ce que bino bote boyo sa ba analyse balingaka batu nyonso bazake pa bela baye pa na bango bébé aya s'il a créé un monde na été msubu e baraté bon ça les faut comprendre que s'il a créé un monde na s'il a créé tonton na s'il a créé papa na a créé ba maman na a ça la monde na en fait pour éviter ba polémique inutile. Biso no toza beta ba tuté ke bino bozwi biso pe tozwa te biso to sala mambwana te biso to sala théâtre concurrence te peut-être tam su boyebité to sala ba film te pour to sala concurrence na mutu si la sala film pour a édifier batu a te ya batu non que comme film na pas sala concurrence na mutu te non
Bino se bokomaka ba film na bino pour na concurrence na batu. Pour na rotisa la concurrence na sila. Sila asala la film na pas sa concurrence na binote. Bino bokomaka bino moroye mutakoma abakomela raye siko asala concurrence na bino ndeni. Pour cela avec la besoin sa concurrence na bino. Il fallait yé mora vandara komara. Alors la yé bakomela raye. Pour ya yebi ko komate selon bino. C'est-à-dire que muto yebi ko komate asala jamais concurrence na muto ebokoma. To solati. Abakou tchelanga j'aime s'il vous plaît linga dans le ba mama kito bozo motivera nga na ba j'aime na ba commentaire. To solo la pembe to solo la kitoko. Bandeko bozo commentara oh ekenda ki esala ki ezonga ki evanda ki non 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 non. Nyo sonara parce que biso to mami to matisi mami étoile na miniature. Mais bino boyeba osa la promotion ba starte. Boyeba ngote. Bino boyeba ko honorer ba starte. Biso to yebi ko honorer ba star, to yebi ko honorer to yebi ba valeur ya ba artiste na biso. Yango à chaque fois que artiste nyonso oya yaka na kati ya SB. Biso to aura plaisir wane puis to soke to tie na miniature to honorer ye. Si il faut ça il est plus de 10 000 émissions to ko sala la pour na ko honorer ye. Yango mona batutu ba lekara na kati ya ndaku ya SB ba kombo la bango ezaka toujours au top. Même maman toi lié mon nga peut-être que elle s'est dit eh kala ba lobelanga kala na kota na miniature. Aye kokota encore na miniature na makambo mabete maye kokota na miniature na makambo ya malamu peto batu bazolobela ye na malamu non na mabe. Boza choqué parce que tu comprends que qui fina bino est poli yango moni bo wana argumenter bozo ya ko le babilo baloba. Nganga kufi qui c'est poli rebi na ngata Sandrine TV qui c'est poli nganga kufi. Nganga kufi bande oba bolingo qui se poli. Qui se bo simba qui ke artiste et tout faut pas se la ke pas na bino. Parce que ngana comprendre pourquoi parce que Vincent pas dit trop attaché na ndero moi si belle. Donc on dirait Vincent yeba ki ba coin. Ya ndero moi si. Parce que on sait que Vincent si Michel y a les abakou de SB à comprendre tous les tuyaux. Bon, ton dimi m'envoie pour Vincent. Que Vincent donne que la fille la réconciliation, pas de problème, on accepte. C'est pour ma BPT. Bible lobby ton loupé. Pourquoi ba lobby yembi prince de paix parce que yemo nzamba baza muto paix. Ba na nzamba pe ba luka paix. Ce qui Vincent azawana comme mutu pour ça il s'assit la réconciliation non boy yangote. J'accepte ça peut-être on dimi yango. Que Vincent Zalaka a continué au sali sasi la réconciliation parce que Pekimia et les Kinyoso. Pourquoi si Bino est choqué Bino? Pourquoi ils ont dérangé Bino? Ce qui peut si la façon que n'a pas naïe a fait la réconciliation parce que Azaye Moko comme si à Koloba te comme si à Koloba oui. Vincent obligé que mam il faut monter yonebo solo là jamais de la vie. Elle est libre et Marambo y a lingi. Elle peut à condima comme si peut à condima n'a été. Elle est libre, je vous dis franchement. Ce qui vient sur la canal où la tizali bosso a si la pona recelle sa fille la réconciliation selon Bino. Moi je refuse pas Nandimi yango. Hazala wana ça fille la réconciliation parce que la réconciliation ça fille on dirait ça vous trouble. Bon, mon aki grâce ya, bon créer qui ba problème. D'accord, ça ba problème. Bon, mon igécho ba problème. D'abino boza bon mon abatu ma mère tout le problème finalement. Bah ça ba propriété privée na binotin. Ma mère toi l'air à outara Angola le bar kenga non jouer quand na belle télévision. Non, elle n'a pas dit ça, elle n'a pas prononcé ça. Preuve année sur réveil qui yango a jouer pour Jérémy Chabani que je salue bonne guérison à toi Jérémy Chabani, l'homme aigle. Mon petit frère Jérémy Chabani, je t'aime bien. So la pembe to so la kitoko. Hera utara Angola le baka teke en tout cas belle nena yebe na robi propriété privée na yo non.
ya yozo luka mbongo na ye angolais simbite azongi Kinshasa azongi sa art na ye aluka mbongo na ye arofa de sika morote partout ba benga rejouer. Et puis il faut pas bon mon père vous araba zobe. Est-ce que boyoka ki ke mame toi ça ki binu ke na fila ba swana ba beba na non. D'ailleurs comme moi na nous mame toi la ngoboy. Azaba genre ba maman ba sera problématique té. Na bité so ki na cause ou na se tromper. Quand la parents peut-être et tromper abisso. Comment na boy azaba genre ba fille ba sera problématique té. Moi je ne crois pas assez que binu bozo ba ke mame toi Vincent Luke les réconciliations na sila bazala na problème té. Pourquoi beaucoup mis ça si la problématique? Pourquoi beaucoup mis ça si la fille des problèmes ennemis à tout le monde? Papa Serge, il y a des images, beaucoup t'es pas Yves Pagne na super promo. Parce qu'il y a le raté tous les images à Zaranango, beaucoup t'akuna. Beaucoup t'as image à matin à maman Boli. Image à Souka, oh Yves Pagne à Tchaki. Boromon à papa Serge. Oh y'a l'iboumounienne, elle a compris ta fille la mbote. Attitude, oh papa Serge, à celle qui est pas fille là. Papa Serge s'incline pas si la angou mami boy pas sa fille la mbote pas dans c'est quand même la fille la mams. Mais papa Serge les qualifié pas si la té. Mais vu que ba na problème na si la té. Et ça que place au yazali ba imposer que tu dois rester ici. Atika ninaye. Mais ayebi ke ngana fila toza na problème te jamais le romo na fila na beta ye kara parce que to soana te toza na likambute ayi ape fin de ronaye mbote mais je crois que vidéo wana choka bino mais siko tellement que boza choqué vu que biso to fula ra makambu to boya ko fula vidéo wana to beta ngo kara yango bomoni boyate abaku boke na chaîne Yves Pagne na dernière vidéo ya matanga mama bolingo boromona yango. Bazo seka si la vanille na quitte papa Serge Azo peut à s'incliner d'abord devant si la à peut sa si la motte bazo seka bien si la mams. Allez voir cette vidéo, vous allez voir ça. Demandez na batandra di binga ba Miss Lolo. Oh bazala ki na matanga ba roye bisabino. Oh et c'est pas ça ka. Un problème là si la tête mais tellement qu'il y a bino pour imposer qu'il faut jouer kaka à place son soute atikala lelo papa là ça la départ bino kuna yo na papa là comme le baya SB peut-être film prochain papa là on a 4 SB encore tout ça pourquoi parce que bon amis té mama bé bon on a besoin ya ko kabola batu ya ko diviser pour mieux régner. Yaya bo fula rabatute. Maman toi lié moro na minute toi zo babi bano baba ku ba matata. En tout cas maman toi to zara matata. Biso peza soko leki na ndaku na biso to honorer yo. To honorer yo to zara peza matata. So sali passage na ndaku na biso. So ba lobela côté biso to lobela. Biso to bi ko honorer batu. Bako sabino te baboloko ko biso to bi ko honorer batu. Abaku ka bo pesa artiste valeur na ye. Pour l'artiste belé baluka balobela bango ndeta mutu le barabo bazorata na mais sora na kata SB abi ke na kata SB boy ba chroniqueur na ba chroniquer via sila ba rosel na kata 10 émissions et ça n'a pas bien kombo na ngelo babi en tout cas bon supporter biso problème est que qui finde est poli qui c'est poli na minute qui c'est za ropola na nenga rusaranate. Qui c'est baby? Qui c'est poli, qui c'est baby? Et choqué binote. Boluka banganga malonga banganga malamu boko taboke no simba. Menganga malamu nga repesa bino secret za kanzambe. Tala qui c'est poli bato asir ba komi ko bima. Excusez. Ba bengi ma étoile. Attends ce qui Vincent ta bengi problème ezate. Ce qu'on a un problème, c'est que Vincent n'a rien fait. Attends, l'équipe par Vincent. Je vous dis, attends l'équipe par Vincent. Ce qu'on a un problème, c'est clairement que Vincent n'a rien fait. RSB Vincent Benguier a accepté PAIE. C'est-à-dire qu'il y a un problème, c'est la té. Ce qu'on a ambiance, il y a tournage. Yena sila batikala za na problème te bisone batu na famille maboma lokola bazara bandoki ba comme ça si l'ennemi à tout le monde ba comme ça si la mutu mabe devant batu nyonso ne bango nde baluka ki ba kabula sila na batu
Yepé le l'impératrice. Yepé le la maman de tous les Abakouk. Alors, non, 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 cette fois-ci, maman au sanini. Et collé kate. Vous êtes plus choqué dans Babiloko wana. Mais vous n'arrivez pas à koya ko le baké Babiloko wana ils choqué bino. Beaucoup fin à Vincent. Vous faites des émissions pour Vincent. Ya. Ngana nenga mabete na lo ba clair. So qui Vincent en zawana. Pona rosali sa fille ba réconciliation ya ko luka pepo na sila. En tout cas Vincent tika la régner. En tout cas, là, je suis clair avec vous. C'est que Vincent, tika la pesa libela na FB, régner encore plus. Bilo, boza batu bo makambe belé. Si ko boza so bo fini o bo monye kochite boye na oyo. O a Vincent azocha na elle trop la ba film Vincent bimana na elle. Vincent, ye muto abengela ka fila batu na kati ni pas comprendre que FB est koufi. Vincent, avant que la fille a réconciliation. Oh, les abakou de FB, eza chaîne ya Vincent. So y bolande be bon Vincent quand il chaîne ko ta ba film. A quelqu'un concentré dans les abakou et a chaîne à Vincent. Finalement, Vincent go. Vincent va nani. Boya on peut t'habiter en position à Vincent. On a n'enga ma bête tout sur la PMB. Pourquoi la zone sous position à Vincent côté? Pour bozo tiens ba charge, bozo surchargé en fait. Boya on peut essayer position mon corps. S'il vous plaît. Boya on peut essayer position mon parce que bozo surchargé trop. Boya on peut essayer position mon corps, c'est tout, c'est simple. Au lieu que vous pensez à ma position, Vincent Zaboué, Vincent Koutouete, Boya, vous pensez position mon corps à Tikalanango. Ce qui a zapona, a prince de paix, pour le la fille la paix, Botike Wanakas. Ce qui paye les abakou de SB, biso ton a problème te. Azala bongo, yé patron, problème est tes filles la boy, yé pas Vincent patron, pas de problème, ton dimi. Abakou tila ba j'aime, n'a pas que bon comprendre l'analyse à moi. Vous venez faire des analyses à la con. Bon, ça, l'analyse, il y a bouzoba. Il y a bien té en fait. Analyse au bozo au sala. Analyse mobile mo so hotel bo na ke analyse o ezanga mutuna makolo. Ezata na sensité. Mais boye, bobanjo sa analyse wana. Bo tuka ba bakute bozo mi tuka. Po bino bozo avez ba problème. Ah maman to la kuna ya. Ba tout arrivera SB, tout le monde rêve de passer sur SB. Ata maman na bino ndenga zawana rêve na ye eza ko ya na SB encore. Aleka kala. Miroir. Ou les a rêvé à maman Nabino. Tout le monde a rêvé qu'on y a le kanakata SB. Tout le monde. Moutou tout a besoin de kaka nakata SB. Moutou nyoso. Moutou nyoso a besoin de kanakata SB. Dans Belleville, tu dois supporter que règne nayo et fili. Tu vas plus régner na misala no yamabe. Règne nayo et fili. Oko régner lisusu na ténèbre nayo oyela ngba comédien. Le rôle ba comédien bazaka bato nzala. Oyela bango ba $100 ba $50 pour envutaka bango o régnera likolo na bango. Règne nayo et fili. So oko za reine otikali reine na mboka na bino wana ya ba Congo. Règne ici, le régner du sous-souté. Maintenant, c'est le temps de Dieu qui va régner, qui va siéger au milieu des artistes. Yoko régner du sous-souté, belle vie. Trop bien, si on attend, Nzambe mutu fa régner, Nzambe mutu fa siéger sikoyo. Yende toko bete la, yende toko lobela, yende toko gangela.
donc yo lisute yo lisute non on a no monito komona en tout cas Vincent Lelisa e kaka nga penza j'appuie Vincent ye fois simba vraiment a surtout ki ba moni intel belekeli ye penza ye ko ye te poani bom ko mona mama top otuna su ye penza ye ko mama top yo ko bando surtout ko otuna penza ero muno tikali yo moko leli on comprend que babundi sara mwana nzambe te s'il avait étoile babundi sara yete étoile ba lukela ke ba problème te yo zo lukela étoile problème zo lukela étoile ekufa étoile ko kufa ndenge ni monzoto moye kufa izate bakombataka muto az étoile te mwana nzambe muto ayebi prière ayebi ko bondela yeba bundi sakete yango eza secret sila mama étoile to yambi encore une fois de plus na kata FB zala ozala na yo déjà mais zala lisusu to yambi encore na kata FB bisous là-bas et je vous aime bye bye.